Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Il y a solo émission, ma solo na biso, oye pesami na ndeko la bino shora de Sulanga, en direct ya Kongo Alenga TV, Nzambe apambo la bino bandeko, esika nous sobozali, le 24 juin, le 24 juin, bandeko, ezali mokolo oyo, faire go la Jésus de Niance, chair de poule, ako célébré, concert ya mouné nezali na République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa ya solo bandeko batu ebele bazali kozela concert oyo na ndenge moko koboya bana poto bana États-Unis Canada balobi ki ya solo bango bakotika la te il faut bazala bongo na kati ya stade de martyr ya solo bandeko faire gola nzoka nde bandeko likamba ko kamwa le 24 juin ezali mokolo oyo Faire gola abimsaka première chanson na ye ya Vita Imana et bimaka bongo le 24 juin ba clip wana bandeko asala ki yango na stade de martyr yango na bandeko bomo na bino moko bomo na ki solo boko sentir ki solo faire gola azana ba idéologie na ndenga kosakana te tola nda Vita Imana bongo simato tcha ba commentaire ma solo na biso chora de sulanga Le malheur poursuit celui qui pêche et le bonheur récompense le juste. Faire cher de Paul, écoutez ma chanson. Champi mongalo komi vipa le boye, yo komi ensongo boye, na sibi batouche potenga na linga kayo mingi. Na komi kobeta ba turka matsina quartier na bino ba master quartier ba komi kotongonga na masolo soki na leki e balobaka leki e rita bola mawa aleki e aleki mawa ake kota la champi na baye na baye pokwa na sona yaka na kuta kananga kaka yete champi mongala Balobinga na tinga mayo pona mbongo Balobinga na tinga mayo pona mbongo champi Loba eloko nina mosio somera nga kome souvenir Kolia na lea kasenga imoko Kola tape na lata kasenga imoko Soki jipe mindia teba master towe ransone Nani mosusu Matundo mingi ya solo bandeko na bandi bolandi nzembo ya Vita Imana ezali nzembo oyo ebimaka le 24 juin yango faire go la date wana le 24 juin ye pa azu yango po a celebrer concert na ye monene oyo esali carrière na ye depuis bandi carrière solo na ye boyebi ke faire go la azali moto oyo azali ko panza voix na ye oto bengi la voix de charme azali ko panza yango mokili mobimba bato ebele balobi ki solo concert oyo toyebi te faire gola koyemba ndenge nini yango bandeko faire gola azali kosala fierté ya république démocratique du congo yango balanga nzembo nyonso ya congo vraiment tozali kosepela makasi biso ba congolais pamba te tozali numéro 1 afrique Tango faire gola zali ko beta bandeko Afrique mobimba zali ko ningana mingi na kati Afrique baza ko zela concert oyo yango bandeko to zala vraiment na esengo ya ko mona artiste na biso faire gola le 24 juin oyo a ko celebrer concert na ye vraiment en tout cas ba félicitations makasi na faire gola Et si la quitte, bandeko,
faire gola pour la colaxage avant abeta concert na ye a kanisi pasi ya ba congolaise ndenge zali koleka alobi ke solo a koki jamais kotika bande konaye ba mona pasi a kita ki bongo na kati ya commune ya Selembao Bumbu boyebi ke solo na bana Selembao Bumbu ba koma kobenga bango banda kala ba galoa kasi ya solo batu nyonso to babengi bafani ya fere babengaka bango bagoloa bandeko na bagoloa na bagaloa bandeko bazalaki na sengolelo bayambi fere gola na kati ya Selembao 24 novembre presque wana 24 bandeko eyindaki fere gola kitaki po akende kopesa badon na hôpital ya sanatorium pona koyede bato bazali na pasi bazali komona pasi na maladi mingi bazali kosomba bakisi te kasi fere gola lobaki ye fwa kita kuta na bandeko na ye ata mayi ata mwa eloko ya kolia ayede bango mpe apesa bango vraiment en tout cas fere gola artiste azalaka nde boyi pe asilisaki maloba te alobi ke soki asilisi concert na ye le 24 juin akozonga lisusu na sanatorium mpo te ya solo aleka na kopesa lisusu makoki oyo esengi bakisi mpo te ya solo bandeko bazomi kuna baleka na kobonga mpe nzambe asunga bango ya solo fere gola matondo mingi fere gola merci mingi baartiste bazali tolingi ya boyi baartiste na biso bosalaka baaction bosala badon bosala baaction nzambe akopambola bino akotika bino te bino banso bozali ebele kasi ya solo ezali kaka fere te bino nyonso tu toyebiki ya solo bosalaka bosala susu ya koleka mpo nzambe ye nde moto azopesa bino mongongo bozali koyemba nzambe moto azopambola bino mpe bafani na bino balingi bino autorité morale, Thank you.
Thank you.
Merci mingi na faire gola. Rendez-vous le 24 juin. Tokoyo kasoje ba vita imana eko yemama lokola ba angelou. Faire gola. Jésus de Niance. Faire gola. Nzamba pambola yo. Mingi malobezali kozanga. Tokoyo ka onkaka le 24 juin. Toyoka mongongo oto bengi mongongo ba angelou. Chère des poules. Ndengo lela kaka lele la biso lisusu nzamba pambola bino ba goloa bokende le boso bozala toujours na sima ya moko oyo ali ko sala ferté à République démocratique du Congo ezaki ya bino shora de sulanga kongwalenga. Abonnez-vous na Kongwalenga TV tokutane bongo samedi le 24 juin nde toko sala susu masolo ya sika pona le kambotale faire gola. Mbotena, le bogard, le bogard. Merci mingi à solo Dide Masuki, Mobala Mande Fwa Pembe, Alexis Champagne. Merci mingi à solo Tokutel. We'll be right back.